sans la parole, on est dans la confusion. Soki lilobezate tozana kati na bulu yeke. Mais quand on allume, Kasi soki bapelisi yango, c'est ce que la parole de Dieu fait. tala o liloba na Nzambe salaka. C'est là, Boma we alibosoa. Tourner ta non na sima bato bazana sima so mona bilongi na bango. Balokota na bato bazana sima na bango. Vous voyez? Omoni Confusion, il y a vie, il y a moutou. Et ça à cause du ténèbre où Satan a plongé moutou. Quand quelqu'un lit la parole de Dieu, ça signifie azo pelisa minda. Pelisa minda. Pelisa. Omoni. Tala. Tala liloba Nzambe ndenge sala. Omoni sikoyo. Nzoka nde tala nde toza kitoko. Na molili toza ndenge. Nde vino ezaboy. Bangebu ngebu bozemba na lokuta. Ngebu